Tata wa mama bande kuna pesi bato nyonso mbote wa kolanda live ya lelo nga ikumu nanga Clarissa kwa la bibanata. Na live ya lelo tozo pesa ndeko bandeko oba kolandila na Facebook. Bandeko ba kolandila na YouTube ya sika Clarissa kwa la bibanata. Ou bien na Facebook. To pesi ba mbote. Na mikolo oyo bozo sosola nini? Na mikolo oyo bozo sosola na kote oyo ya ba musée. Na ba kote oyo ya ba musée kuna. O ndenge boyoki makambo to lobara toujours que il faut qu'on y ait bah identité. Il faut qu'on y ait bah yo oyo zali moteke. Oba bengi ba ntio. Oba bengi ba ndiko. Il faut qu'on y ait bah identité na yo. Bon moni stratégie oyo mwa zulu. Diabanza sali. Ezali stratégie mobimba. Oya sali pona akoka ko yokisa message na ye. Pona mwazulu diabanza emeri akoka ko yokisa message na ye ekoma na mokili mobimba. Esengeli akanisa stratégie. Tactique technique ni tactique ni ya ko sala technique nini ya ko sala. Strategie nini ya kusala. Mutindo nini ya kusala pona. Makambo ya zala ngona kati ya mutema na ye. Ekoma na kati ya mukili mobimba. Akiko finga mutote. Akiko yiwa pasupoka batote. Akiko yiwa siliba batu na kati ya botel te. Akiko yiwa video batote. Akiko finga batote. Pona joba nombre de vues? Non. Ake na kati ba musée e pai oyo boye. Biloko oba yiba. Oba yiba na banani, oba yiba na imperialiste, oba yiba na ba colon barbare, oba yakana mindoki, ba yiba ba viola bato, ba boma bato, baba ba yiba biloko oyo ya ba africain. Ba yaka kosala nango commerce na kati ya bamboka na bango. Ba kotisaka mbongo. Tongo miji poko ba kotisaka mbongo. Koleka politique oyo bato bazolanda ko biso tozoleka politique. Bolanda na bino politique. Me ba muse kuna ezo kotisa mbongo tongo miji poko. Et bien, je suis bakolo makambo boye boane loko mokote. Et banda déjà na Pablo Picasso. Pablo Picasso a kena na Afrique. A koma na kati Afrique kuna a mona ba masque na ndenge na ndenge na ndenge na ndenge e koma ya ye soka ye siko na France ako copier ba masque oyo boya ba africain ako tiango siko ba wa couleur. Alobi ke wana marque ya Picasso lokuta Pablo Picasso ako yiba kaka ako copier ndenge nini ba africain bako sala art na bango ndenge bako sala masque na bango ayebe signification te ya copier kaka pona koti sambongo Pablo Picasso ako sala plagiat Pablo Picasso ako sala na biba œuvre d'art oh yaba noir oh yaba africain yanguyo ako sala ki plagiat ciel ouvert mako yeb sa te nga nazo kenda ko copier kune pa ba africain nazo kamata nazo copier nde bango ako lo bandenga wala te me bako la ki sa ye lokola ke no azaki génie moko moto ako yeba ko sala ba œuvre d'art lokuta yanguyo.
Bato basi basala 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 ba recherche bati yango na kati ya internet pa koloba ke Pablo Picasso azaki ako yiba mosala ya bato ya lokola obembe Ferreo lobembe Clarisse akwala zo sala makamu na ye ya zo ya koyiba na kati ya internet na pete nyonso Ferreo lobembe mojibi Edim Nkayi Batu ba vana na sima internet, batu ba vana na sima ba zoom, pala ko yiba. Pala ko yiba video ya batu. Pala ko teksa batu, mote malikunya. Bazo teksa batu mote malikunya. Bezi minkayi wana. Ko yiba ba video ya batu, ko sa ba zizani. E banda deja na ba Pablo Picasso. Yango. Mota yebite ke nani yazali. Simon kimbangu aloba. Simon kimbangu aloba. Alobi ko ba kolon ba ye awa boye. Ba yibi biloko nyoso tu ya kata mboko yobo. Ba yibi ba kenango. Esengali bino sobo kena ba poto. Esengali bino bo sosola biloko ba mba yiba. E bino bo zuango. Bo zong sango na kata mboko la bino. Mebo talanga siko yowe. Ba fo ba pasteur. Oh, basali, oh, bango bazaba chrétien. Ndekuna bazaba tala kwa ba pasteur. Ba fo ba pasteur. Oh, ba bengi be dim kayi ba fo ba pasteur. Ndekuna ba tala kwa. Yako yibaka bato ba video. Angwana tozo loba kwa. Bo loba na famille ya Edim Nkayi. Bo yebi sa na famille Edim Nkayi. Ba yebi sa na mwana na bango Edim Nkayi. Ba video ya Clarisse Akwala ezali ya wankayite. Akwala zali nkayite. Akwala zali akwala. Edim Nkayi zali asange. Oya kena kwa infiltre ge bato. Pona kwa kena kwa yiba ba video ya bato. Paso nga na kangira ba video na ngayi. Angwana zolo ba. Esoko mwani ndoki esengelo bele la. Eli kundu na bangwana kati wa Facebook. E mwani sami siko na polele na mpwasa. Politique na bango lokuta oba yebi identité na bango te oba bata mana sima ya bato mususu pala ko sala politique lokuta pala ko sala kindumba pala ko teksa ba nzoto na bango sikoba moni yango sikoyo bazu yango sikoyo ya monene o biso toza ba jeune biso toza ba jeune bozana jeune oyo bozana kana mojibi Obo keo teksa kaba njoto na bino. Siko ba sekre na bino siko ya bimina polele ya bimina pwasa. Yo fai monama oke na isu gozwa nani ba video ya ba foto ya Clarisse Akwala na Facebook na hii. Kena isu gozimba ba foto ya Clarisse Akwala na Facebook na hii. Ngana bino to za famite. Ngana za famina fai monama te. Na za famina Edim Nkayi te. Na zali famina Ferreolo Bembe te. Na zali famina nana Roloni tute. Na Olga Misutu te. Na Bernard Pongi te. Na Jean Lewis Radio Chicago ya ba vampire te. Toza wa fami te. Do bino bo yako meka bato na ki vampirisme ya bino wana te. Siko bimina polele bimina pwasa. Bo tika lako sa la politique te. Pasi wana ni likambo. Ifo ba loba kango mikolo nyoso baso ba tika lako bango ton. E siko ba bimina polele ba bimina pwasa. Alo ba laksa bidontite na bango. Bazali na bidentité na bangote, bazali kana kata mojibi. E vraiment to so sa vraiment sala. Bo moni ndenge mwazulu aningi simo kili. Mwazulu diabanza. Aningi simo kili akoti na kata wa musée akozwa identité na ye. O bakanga na kata wa musée akeko zwango. Ake na France, ake kuna na ke Branly, ake na Marseille. Akekuna na Hollande, akekuna na Belgique. Alaksi na mokili mobimba. Zalite ba Kongole o ba bengiti, o ba Kongole. O ba kimosana bango ka ko kosela ka bato makambo. Tongo midi poko ka kosela ka bato makambo bazana stratégie ata mokote. Ka mojibi na mojibi.
Donc awa sikoyo toko laksa binonani mosala o Picasso ko sala ya ko yibaka ya ko copier ke biloko o ya bafricain ya ko copier ke. Donc to so laksa déjà ba armoire à Congo. To so laksa déjà ba armoire à Congo tout. Elingo lobanine. To so laksa drapeau ya Congo elingo lobanine. Tosito lakisa deja pona nini bango ba yaka ko yiba babike ko nyoso tu. Bakie na ngona kati ba muse na bango. Pona usala mbongo. Nisali pona ba bloke ba afrikan. Paso bango wa yebiko yo. Nisali ba afrikan motu ba yaka na civilizasyon na kati ya planeti teya. Bango ba yebi yangu. Ba afrikan bango moko ba yebi yangu teye. Paso ba zana kati ya nini. Ba zana kati ya ko teksa kwa njoto na bango. Basala na kati ya motema likunya, motema bondoki, na kati ya sorcellerie, na kati ya kanibalisme, wana nde ifo goloba. Pasko ba victime, basi ba moni sami deja. Tozo loba te kapo na popo na goloba. Izali ba pasko ba victime bazali. E na Congo tika ko zana République du Congo te. E ba tope bako, ba tika la pe ko ye ba vision ali soubate. Bernard Pongi pa yebi communauté internationale et lingo lobani nite a yebi angote. Ba journaliste ba zoom. Ba journaliste ou ba vanna sima. Obiso a résistant ba résistant a sima internet. Ba vre ba journaliste eza yo ba keno luka information ba tambolaka. Eza te ou vanna sima zoom. Oso ou vanna sima zoom pe okumo le bake. Oui gala sa journaliste. Quel est le journalisme aux Osala? Aux Osala, qui sont songi, aux Osala, qui barbarine, si ma zoom ou ana, ou bien aux qui journalisme à côté. Mais ce bateau, ma zanga, ma stratégie. Stratégie, na bango, bamba, yébika, au pumbo, na boutou. Quoi, au soir, bateau, na boutou. Quoi, au liara, bateau. Quoi, ni stratégie à bango. Ouais, bah, Roland, ni tout, y'a bah, Bernard Pongi. Ou bah, c'est pas longo, déjà, la Mosala. Pendant le kuta bato ba kena ko infiltrer bato bo bino kena l'école ya informatique za pendant ko infiltrer ke bato ba zanga identité na bino tika la kuna en Afrique de l'Ouest oza ni identité te oya nga identité na laksa bino tongo midi pourquoi oya nga identité na nga na laksa bino tongo midi pourquoi bo laksa ya bino. Oya bino yebika bo yebika ko finga bato ko bomba na nasima sasungeso ya komba sasungeso ko bomba na nasima ko biso to zaba kongole ko bomba na nasima ko biso ko no libere boko libere nini a Gertrude Malalu bato batikala ko yeba philosophie ya Pascal Isubate bato batikala ko yeba te ke pona nini ba colon barbare ba yaka ko yeba biloko na kati ya na kati ya Afrique batikala ko yeba ngote ozala kati ya perte d'identité. Et si quoi, dans 2020, batu bako yeba, qui est qui? Bo yo ki kuna nanana, bo yo ki kuna Aristide Mobebi, si alobi non? Alobi nene nini makamangwe leka nanana Congo kuna, politique kuna ezalakate, kuna ezalakande ko bakisi, ko kangaba ningana bakisi. Alobi ango, abimisi makamangwe nyoso kuna na Lionel Ngamba, Aristide Mobebi, si abimisi makamangwe nyoso kuna na Lionel Ngamba. Na Congo kuna politique za lakate, kuna asala baninga kaba kisi. Ya peka muna kati ya diaspora, politique kuna za lakate, babomba na nasima kwa biso tozaba kongole, biso tozaba ba kombaton, nde kuna bazaba vampire, ba jobaton, o basala kabato mabe, basala kabato sor, basala kasorcellerie, basala ki kanibalisme. Yokola Isidora ya tonga mwana ba nzimba. Et maintenant kumi clair. Maintenant, comme il est clair, ma cabo, tout est comme il est clair, Sigo. Et la 2020, au moins, est-ce qu'on a Nani Royara? Nani Azali Nani? Lele Zara a pas le relax dans la bateau que. La 2020, ma cabo, tout est comme il est clair. Moutaro le bate, terre, et sa clarté, et sa li clair. Bernard Pongi a botta moi dans mon boshi. Donc, Azo sacrifie moi, non, y a botti dans mon boshi. Pas la politique, et sa la raté. Bernard Pongi a sacrifié. Moi, non, il y a un botti dans mon boshi. A sacrifié.
Bernard Pongi, alias Sommeil. Montalo Kuta. Montalo infiltré sa Sungeso. Ba longole na mosala pona a ako buka ba loi informatique. Bernard Pongi. Bo yaka yisuko zwa bilo ka Clarisse Akwala. Bo kangi ba YouTube a Clarisse Akwala. Bo kansa kiko. Soki bino bo kangi ba YouTube a Clarisse Akwala. Clarisse Akwala ko loba yisute. Mais si go bino o moni ko bino o do bino polele. Bo zui efe boomerang. Le zonge li bino. Yo Bernard Pongi. Bo moni ne bo suki. Jean-Louis. Bo moni ne bo suki. Bon, quand ma vidéo a clairé sa quoi là, yo Isidore a ton abino, quand ma vidéo a clairé sa quoi là, bon, moi, il a fait boomerang, wabi Jean-Marie Michel Mokoko, wabi yo fai mon amour, yo j'en ai photo a clairé sa quoi là, bon, moi, il a fait boomerang, yo Olga Moussoutou, Misoutou, bon, moi, il a fait boomerang, alors, bon, je suis sur ce vrai mi bali, bon, aussi, mais sur ma vidéo a clairé sa quoi là, bon, aussi, mais sur ma photo a clairé sa quoi là, bon, moi, il a fait boomerang, n'est-ce pas? Bato ba zanga stratégie. Bato ba zanga identité. Bato ba zanga perte de vitesse. Bato ba frustré. Bato ba yébite pa bino outa. Bato sali ba escro ba mafieux. Bato ba tata na bino. Li kundu na bino outa déjà nakati ma boum ma maman na bino. Bato juste go efe boum rang ya mon nene ya gaillard. Bato yu ango. Bato yoki ango. Bon, dis-moi un peu. Bah, assassin. Roland Lévy ni tout. Elie Moussan, Moussan pas. Bah, assassin. Bon, yo ki moninga, oh, bah, bengi. Jacques Sokouya, non? Jacques Sokouya, pèse sa témoignage. Mais, bino, on pèse sa témoignage, na bino kon. Quand on sala ko sala grimace na sima ya ba zoom bino o pesa ben bo ko pesa témoignage na bino mo colonie ni bo yo ki nenge chaque so kuya lobi a lobi kuna na Lionel Ngamba bo yo ki a resist mo baby si a lobi na Lionel Ngamba bino bo kena ko loba school mi yiba ba 500 euros malalu mo yiba ba 500 euros bo kena ko loba bino batale zanzinye 242 bo kena ko loba kuna na Lionel Ngamba. Andoki. Bato wa bata ma toujours na sima bato. Bino ba ndoki deja bo subo ba suba moni bino deja. Bo bata ma na sima biso toza ba Congolais. O biso tozo okenda ko libere. Bo zale loko moko okendo libere te. Bo zale frustre pasi bo ye ba tata na bino te. Bo ye ba komba ba tata na bino te. Probleme ya bino zana place wana. Bo ye ba komba ba tata na bino te. Bo ye ba komba ba koko na bino te. Pasi ba koko na bino wa msusu ba zake ba kolon. Barbare. Dans la cité bino la bakombo malalu Ferreol Obembe Roland Nitu Eli Moussouan Moussouanpa Olga Moussoutou Bernard Pongi Ferreol Obembe Ferreol Babi Yibi Bozaba mi Yibi Fai Monama. Bato ba kena o texte ka nzoto na bango. Edim Nkayi. Kayi Edim. O yiba ba video alias Assange. Ba journaliste ba sima ba zoom. Ba sima ba internet. Nozana perte ya vitesse. Et maintenant si ko na 2020 to yiba ki e ki. To yiba si ko ki e ki. Nana zamo yibi, nana yibar la vidéo à bateau. Nana yibar la stratégie à bateau. C'est quoi comme clair, c'est quoi? Bateau bakana manzakala Roland et tout. Lévi. Bateau babimela bateau motakala na boutou. Roland Lévi ni tout. Botou na Régis. Botou na Eric Bandou. Eric Bandou na Régis ba yako témoigner. Soki Roland Lévy ni toi obimela bango motakala te na butu.
Andoki. Obiso tozo sala politique, tozo sala politique, ndeko na bazo sala sorcellerie. Et qui sorcellerie na bino sikombo kilimo bimba tout. Et ça yebi ango déjà. Ba vampire toxique. Ba cannibale. Bozu yango ya monene siko. Bozu yango penza monene. Internet de komisko nie. Arisi de mo bebe si so ba sakani susu. Yona sa dio le bobo. Bo pasoli mpoke ango siko. Bo pasoli vre mpoke ango monene. Bon akansi bino boza ba journaliste ya basima ba zoom. Bino boza ba journaliste ba sima ba zoom te. Ba simba sak. Mama landa ngombe. Même poli. Bato basa na éducation de base te. Politique na Congo kuna ezate bango tu basa miyibi bango tu. Eza l'opposition, eza la bato ya PCT, eza la bato ya UPADES, bango tu miyibi. Ba liya kana mbonga trésor, bango tu. Bango tu basasa, bango tu miyibi. Eba sasa bele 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 ba tonene na katia diaspora. E kaka ba mi bale kaka moto ba sali témoignage. Ezali Jacques Sokuya na keteka. Ba musu ba sali wapi? Bosa ba témoignage na bino? Ba to ba yoka. Ba tamika la sima ko tera ba commentaire a lokuta ne kuna. Bosu ba susa makila ba to. Bosa ba témoignage so boza vrai ba to. So boza ba sasente. Ndoki. Ba yebite nationalité za linini. Ba kasi moto akofanda kaka aza kana nationalité ya Congo wana. Non, moto akoshoje ba nationalité. Ba yebite même pas nationalité za linini. Te ba yebite communauté internationale. Te ba yebite bloko wana te. Ba yebite ka lokuta kaka naki bondoki. Bo yebite ka bondoki na lokuta. Yebe lo kuta na bino na ki bondoki na bino na ki jobato na bino suke bimi na polele bimi na mpwasa. Ba bimi sa ngonyoso na mpolele na mpwasa. Bo suki. Malalo suki. Gertrude Malalo Kumba suki. Ki ndoki na yo ke na ko lia Gervais Mbumba na ba Jean-Louis. Bo suki. Bino bato ba nibolonde ba nibolek. Ki ndoki na bino bimi na mpolele bimi na mpwasa. Boko bata manasima fay monama. Et si go fay mon ama yemo ka bimina mpolele bimina mpwasa bo suki siko ni sangue koti mobulu ba ndoki ba bimina mpolele ba bimina mpwasa soko moni li sanga ba ndoki belela ango tozo belela ba escro ba mafieux